Nazoka mpasi makasi oyo ezotungisa nga makasi ke tozalaka coffret, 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 coffret. Ok, tokomi na temps nini, papa? Ekomi temps oyo soki bakolouer même stade ya monene, ata stade yana ya Martyrs, balouango mpona batia basala Nzambe, tofukama, tosenga Nzambe matondi, parce que topesa Nzambe merci. Na ndenge nini? Vitesse oyo ebeti na baEurope, banini, soki ebetaki biso, mais nga mpe namoni yo te, mais nakufa. Nzambe asali ngolu na ye, abateli biso, abikisi biso mpe ayoki ngolu lokola tosengaki. Mais na temps oyo eboyi biso toyokana, tokota, totombola Nzambe, mpo déjà totombola ye lolenge mpo olongola maladi, donc lolenge lokola elongo elongo eke libela. Mais biso tozocontinuer, ezoya makasi ya bokosala boye. Donc yo nazoloba na bato oyo batuni Nzambe te, mais bazotuna conscience na bango, bazocontinuer kaka kolobaka ezoya, ezoya. Oyo akolobaka ezoya, ye moko ekolata ye. Merci. Voilà, motuna ya suka mpona tokabwana na bino. Défendre mpo bato bazoloba yango bawana. Bango balobaka babongo, baya bakomona kimona meso oyo mpenza Yesu asalaka mbala moko na tiktak. Natravaillaka na médecine céleste, ngai naza moto ya likolo, yango na donc nayoka oyo eza likolo. Donc nakoloba na temps oyo monde entier ezotala biso, ce que je déclare, ngai etant que église, etant que nation te, etant que église, etant que naza église, église eloko moko te kotikala kolemba na yango, mais biloko nde te. Oyo eza makambo to eza makambo bazali ezala na se, biso tozala. Edingo wana se. Aya aza na se. Edingo ozoka mambo ave biso koto na nteke. Eza te makambo ya bato. Aza na se mpenza. Ye aza na se mabele, biso toza bato ya likolo. Ye moko Adingo ayoki, ah. abike toza bato ya awa te, nous sommes des pèlerins, c'est que biso tolekaka, nous sommes les passagers. Donc tofandaka likolo, tozwakaka makambo ya likolo. Ya edi nyonso aya akangi aveno yo. Aokanga aveni. Abiko meme yo. Azi wana, makambo wana eza ya ye, ngai nayeli makambo wana te. Yango ye moko alobaki ya Kaisala ya Kaisala, ya Nzambe na Nzambe. Wana fo tikala wana ya bango. Ye di nayebi na makambo wana, okanga baoyo ya yo, kanga bango oyo sikoyo eza makambo ya likolo. Alingi biso kobengela ya edi. Merci beaucoup. C'est présenté liboso. Bon, nakoloba no te, nga te nakosilisa yango, mais oyo aza kati na nga, oyo atambolaka na nga, je suis prêt. Bolakisa nga bato yango, ye aka obima, bomona makambo osala. Naoza nana na tonga te mpona docteur oyo azotraiter malade akokanisa ke tokomi kopoursuivre ye te. Ye aza na oyo asenga, naza na oyo ya likolo. Bato yango bakoya, nasengaki bango baya, napesa oyo azalaka kati na nga. Son nom c'est Jésus, son nom c'est Jésus, son nom c'est Jésus. Ukalenga walichinga lichinga chinga kupesa ulimwima kijajulu kadima kunji Yesu wanye kuloma bwekumbwala balasenda wanye ukalenga ulimufuka muntu wimba wenda wenda wakula mukalenga mukalenga kwangatai buloba buloba muchanza bananga kwenza nabu mutwe kwenza nabu muntu senda. Dieu, merci beaucoup une fois de plus. Nous avons le réel plaisir de vous voir plus de 50 millions de nos amis téléspectateurs qui nous regardent partout dans le monde entier. Merci beaucoup. Nous sommes sur Molière Télévision Plus, sur Canal Plus, Canal 346. Merci beaucoup de nous avoir aimés, de nous avoir suivis encore une fois de plus, parce que nous sommes déjà au début de notre émission qui est aussi la vôtre. Chers amis fidèles téléspectateurs, après avoir regardé cette vidéo que nous allons vous présenter aujourd'hui, et directement vous allez partir sur YouTube, vous tapez Mikodo Presse en ligne. Vous allez voir nos vidéos des actualités. Parce que ces derniers temps, nous sommes toujours tous les serviteurs, tout près des serviteurs de Dieu. Pourquoi? Parce que nous avons la pandémie qui nous frappe maintenant partout dans le monde entier. Chers amis fidèles téléspectateurs, maintenant le temps est arrivé. Pourquoi nous sommes venus voir le bishop, pasteur, révérend, apôtre, docteur, satellite? Pourquoi satellite? Ainsi de suite. Moi, nayebi na kombo ya satellite, mais biso sikoyo tokosala na présentation, mais après avoir kobanda na présentation ya mosali na Nzambe, tozonga nano na bandeko ya régie, tozwa nano détente to moke, et après tozonga, toyeba kosala présentation ya invité na biso mpo tokɔta na profondeur ya masano obeteli ya lisolo. Toyei kosolola, bino bokolanda biso na ntongo, na midi mpe na pokwa, partout dans le monde entier. Ukalenga walichinga lichinga chinga kupesa. Nous sommes déjà de retour. Voilà, vous avez quand même regardé ensemble avec nous. Moi, belle de temps, pendant quelques secondes. Et saluer c'est mon makas. Merci beaucoup à mon patron Papa Léon Lemba Lemba, double brassard. Merci beaucoup à mon patron Junior Lemba Lemba et à mon boss que j'aime beaucoup, GG Lemba Lemba, celui qui nous gère à partir à Molière Télévision, Canal Plus 346. Alors, bonjour et bonsoir, mon salut Nzambe. Merci Bonjour, bonsoir. Sikoyo toyei kosolola no boye, ngai nayebi yo na nkombo ya mosali na Nzambe Bishop. Otali kamera na biso, ose présente, bandeko bayeba yo ozali nani, osalaka nini, tozali wapi? Merci. Nazali mosali na Nzambe. Na se présentaka toujours ke naza mwana ya Nzambe, petit frère à Jésus-Christ, descendant de Simon Kimbangu, étant que docteur satellite Timba Timothée. Esika tozali eza avenue Munda numéro 18, quartier Kisantu, commune de Kimbanseke, district ya Tshangu. Mosala na nga ezali koyeba kobatela peuple ya Nzambe. Peuple ya Nzambe, étant que un berger, je suis docteur mais je suis berger parce que naza visionnaire oyo nazokamba Église des Nations. Église des Nations eza vision Nzambe apesaki nga, aloba un jour bikolo ebele ekoya esika yo ozali. E nakolanda esika oyo tozali, soki toyambi bandeko toye na émission parce que tozomona makambo ezoleka. Tokokota ngana toza na présentation na yo et après toyeba kokota na motuya nini toye kosolana na yo, mosali na Nzambe. Onamona ba différentes chaînes ya mboka ya Congo, yo okofrape makasi, oza kotraite maladie tobengi pandémie coronavirus. Basali na Nzambe mosusu mpe tosali na bango baémission, bakoyebisa biso ezali basengi tembe na fin kanda na Nzambe. Yo olingi kotembela kanda na Nzambe parce que eza koprépare bana na Nzambe, parce que Jésus Christ il revient bientôt. Oh, merci l'homme journaliste. Le problème ali soki tata akitisi kanda, cette maladie eza kanda ya Nzambe. Soki tata siliki, donc bana bakitaka basengi bolimbisi. Tomoni Israël soki esali mabe, soki basengi bolimbisi, Nzambe tata alimbisaka. E soki tata alimbisi, esengaka na peuple etombolami na nkembo na ye. Baki ntango alimbisi, alimbisi. Tomona moko oyo esalama na ntango ya Moïse, banyoka bazoswa bato, mais ntango liboto elelaki ezalaki venin, eza moko mpe ya virus venin moko susu venime makasi, mais ntango bato bazokufa, bakufa ebele, mais ntango baleli, Nzambe ayebisi Moïse sala nini? Peche atombolaki nioka motako, mutu nyonso ata bazwi ata moni yango mosika, moto wana fabika, parce que nini? Esi tata kitisima mawa. Ndenge moko mpe awa tomonaki pandémie ye, biso tu tokotaki, tolukaki Nzambe, tobondeli, confirma oyo esalami mpo totie bamabolongo na se, toluki Nzambe et Dieu nous a confirmé ke eloko eza boye. Nayoki ezalaki kanda na nga, botika na corrige monde, mais na kocorrige mokili, suka ya correction eza na 5e mois, maladi okomona yango susu na monde te. Tika koloba boye. Oui. Oza posa bato bakolanda sika sikoyo, maloba oyo oza responsable nango, nkoloka yo moto alakisaka yo, alakisi ndeko xz te. Toza awa, toza na diversité de l'esprit. Elongi na ngai ekokani na bandeko mosusu te. Bakombo na nga satellite, satellite, kombo nazwango likolo, nazwango na se te. Yango omoni ke aloba na ngai na kozwaka bainformation likolo, kokitisa na se mpo na église na ye. Ntango yango siko, ntango mpe yango nayebani te, naza na mbongo te koluka nakende na chaîne moko boye, naza nango te. Naza toujours na zamba mpe kobundabunda, kobondela toujours Nzambe asala grâce. Mais na ntango oyo namoni défi moko. Eza ko se lancer kombo ya Jésus na écran et évangile eza su ndenge esengeli te. Ekomi kaka pandémie, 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 pandémie. Sikoyo, pourquoi pas que Jésus-Christ, si l'église est là, église oyo Christ asopela makila, où se trouve l'œuvre de la croix? Na kati ya croix ezalaki na mystère monene esalama. Christ asala hôpital céleste. Lelo oyo eza na tabernacle monene esalama na ciel ya Moïse esi ebeba, tokota na sacerdoce mosusu lokola sacerdoce ekoma mosusu, message mpe esanja. Mais beaucoup de gens ne comprennent pas. Lelo tokoma osenga bolimbisi ata na nzela osengi bolimbisi, cela veut dire ata na chambre moko ya miséricorde, parce que na croix Jésus Christ atongaki le tabernacle oyo eza na 7 dimensions, mais ya Moïse ezalaki na 3 dimensions. Naza te mpona kolobela parce que wana babenga soteriologie, eza science ya likolo ya 3e ciel, comment le 3e ciel était construit. Et soki nakoloba guérison maladie oyo ekouta partie ya soteriologie, parce que là il y a la médecine céleste na 3e chambre, et par ces médecine yango nde makasi na ngai evandi. Nasalelaka eloko moko te ke o tonga ndele tonga, non, je travaille comme ça ndenge Nzambe akoloba ndenge na kosala. Oh. Ça fait combien de temps vous êtes comme représentant légal ciel? Donc ça fait déjà, ça c'est 10e année. 10e année. 10e année. Ah. Oyebi ke ezali numéro ya biso tosala na yo, mais tokozonga lisusu après 5e mois. Oui. Biso tokozonga lisusu. Oui. Biso tokozwa tokeno na plateau. Oui. Tolobi bavideo ezali, olobi balela nanu na 5e mois maladie esala nini? Ekosila, donc 6e mois ekokota te. Ekokota te. Donc monde entier. Malade ekozala te. Est-ce que ntango mokonzi ya mboka aleki na TV ya BTC te epai ya bana na biso peuple congolais, alobi les églises fermées, les activités culturelles fermées, mokonzi aleki te fois na baetando, et puis na soki alobi basali na Nzambe bokoba kosambela mpona mboka Congo, le diable a régné déjà, baéglise eza fermé quelque part, omoni te ke diable aza na 100% sur déjà gagné bino? Non, wana eza tata mokonzi ya mboka moto alobi, parce que esalami mpe partout. Ntango confirme esalamaka wana kobombama wana mosala Nzambe ya solo, balobi la profondeur détermine l'auteur. Natindaki yango da na Facebook koyebisa koencourage baninga nyonso, soki tokenda bazamba, tous les campagnards, tous les montagnards, nayebisaki bango sikoyo basi na biso il faut bamona biso nde sikoyo api na kati ya ndako ndenge tobondelaka, bana faut basanti ke papa abondelaka, parce que c'est la profondeur qui détermine l'auteur et la profondeur appelle la profondeur. Nakokota kuna nde Nzambe ayebisi nga lancer défi. Na lancer défi compte tenu bamagicien, bamarabu, bato ya mokili, mais compte tenu corona te, po corona eza na correction nango na pete, parce que ya ndenge ezalaki châtiment papa. Donc papa alimbisi, akopesa accès ya guérison na yango. Mais soki nao lancer défi eza mpona bato bandima ya Jésus te. Or le quelle heure nous sommes? Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? Ce n'est pas l'heure de Jésus, c'est l'heure d'Emmanuel. Donc, c'est bel et bien se préparer parce qu'il revient bientôt. Oui, c'est l'heure d'Emmanuel. Parce que pour le moment, s'il était Jésus, on pouvait le voir en chair en os ici. Il est maintenant Emmanuel. Il va revêtir quelqu'un. Parce qu'il est là, mais invisiblement. Pour les gens reconnaître que Jésus-Christ est là, il va revêtir quelqu'un. Une personne. Yango eza nde ntango nde bato ba mutu Nzambe, ta bato ba mutu wana na mutu Nzambe. Et quand il m'a dit cela, prends cela en charge, parce que nakitisi mawa na nga na peuple. Tomoni bapaster nyonso, bapapa na biso du toleli da toleli le peuple basala Nzambe, toleli bato ebele babi tobombami. Non, quand le président dit cela, c'est bien. Parce qu'il tinda biso pe toluka Nzambe zo na profondeur po toyeba solution. Président apesa mboko na Nzambe. Jésus-Christ ye nde a gouverner, parce que tant tosalaka culte wana eza blague te. Trône na Congo eza epa ya Jésus. Soki monde entier ezo comprendre makambo oyo bazolela, bamona kati ya Congo eza na mystère moko po ebima na Congo. Parce que komona Trump, komona Donald Trump kobengisa basali na Nzambe bafukami bakosambela, c'est pas une chose facile. Ce n'est pas une chose facile. Parce que nous connaissons bien que l'Amérique ezali monde oyo babengaka ezali lifelo. Mais lelo l'Amérique reconnaître que Nzambe azali koexiste. Posa Nzambe nde yango wana, yango nalobaki na tuka liboso nalekaki na Eleka TV, nalobaki ke eza na nini, eza na verset moko na Matthieu 10 34, epe Yesu aloba na bato bokanisa te, babengi prince de la paix, mais aloba bokanisa te na ye na nini na kimia. Je ne suis pas amené la paix, mais j'ai amené l'épée pour diviser. Na parlaki sur ce verset. Nzambe alinga na moment oyo toza, moto alingi ete koleka mwana na ye, moto alinga ye te koleka tata na ye, moto Nzambe alingi moto nyonso alinga ye koleka biloko nyonso ya mokili, kolinga ete koleka mbongo, kolinga ete yango alingi abenda moto nyonso, po ntango alikomi kosalama papa kotika. Salut, allez vous abonner à la chaîne. Nzambe abenda moto nyonso mpo na se ya verset wana babini que chacun de nous charge de son croix. Donc temps oyo tolingi moto nyonso amema croix yango, so nakoti na mystère ya croix na mouvement prophétique oyo tozali, eza temps oyo Simon de Cyrène amemaka croix. Oyebi Simon de Cyrène? Expliquer bato bayebi te, tocomprendre ensemble na bango. Simon de Cyrène, ntango bande kokende babaka Yesu, Simon de Cyrène asali nini? Le seul oyo aidaki Jésus, mais balobi il était un Africain. Simon de Cyrène, il est venu, amoni eloko mosusu te, amona croix, aya amemi croix. Ntango amema croix, ake koaide Jésus. Donc eza ntango oyo Afrique esengeli eaide Nzambe, eaide eporter salut, parce que la croix, c'est la salut. C'est quand on prend les quatre coins, c'est l'universalité, le salut des quatre coins du monde ezala porté par Jésus te, mais pas mutu. Nzambe akopesa yango epa un Africain. Et qui est cet Africain? Africain na précisément eko azala aza Congolais. Na mouvement prophétique bayeke Bayuda babondela, batuna Nzambe ekembo eza wapi, koluka Nzambe. Balobi na kati ya synagogue mpe Yesu nde koteya kati ya Kongo ebima. Sikoyo bamitunaka pourquoi ebima. Ndenge nayebisa bango, eza nde mpona temps oyo, eza mpona temps oyo. Kala nozalaki mpona oloba véritable oyo ezalaka na era coronavirus. En tout cas naza vraiment namona oza na bamatière na mosolo te ya koleka, naza na matière, parce que eza na prophète moko aniokama koleka baprophète nyonso. C'est ça qui me dérange, c'est Simon Kimbangu, aniokama 30 ans ya prison, prison 1,5 mètre ya hauteur na 0,8 mètre ya largeur, avanda na 30 ans. Sala na rappel, asalaka boloko wana pourquoi? Asalaka nini? À cause de la vérité. Quelle vérité? De Jésus-Christ. À cause de la vérité de Jésus-Christ, bamissionnaire bande okosa biso. Et ntango molimo ekiteli, il est le premier personne na Congo aka molimo ekita, il est le père. Nalanda conférence moko tokendaki, Nzambe apambola papa Elmina, abengisaki papa Kelan. Et papa Kelan, quand il a commencé à parler comme tenu ya papa Simon Kimbangu, c'est lui le père de l'église en Congo. Mais tonéglige biso baréveil, bato ebele banéglige ye. Mais or résultat ya coronavirus, moment oyo toza nango, réponse nango eza nini? Miku michopo na motema Simon Kimbangu ekenda wapi? Ekenda, résultat nango nde yango wana, réponse ya malade wana yango wana. Yango wana toza déterminé, eza malade ya kati, coronavirus ebeta na kati. Luka michopo na motema Simon Kimbangu ekenda. Okoloba kufa, moto akakufa, il faut crise cardiaque, mais yeba ndele bafongola eloko eza te, ekenda wapi? Totuna bakimbangiste o Nzambe azwa, totuna boye, toyebi te, mais naza na réponse. Tobeta maboko, tobeta maboko. Merci. Voilà. Alors, merci, chers amis fidèles téléspectateurs. Nous avons réussi presque à 15 minutes. Déjà, c'est bon, c'est fonctionné. Le message a été déjà bel et bien présenté. Mais aujourd'hui, la rubrique, bah, moi, 60 secondes, 60 secondes, attends 2 minutes, 2 minutes. Faut que tozalaka de. Bien, ça va, merci beaucoup. Ok, tout mon bouquet, papa Kota. Kota, voilà, dans l'ambiance. Pour version ya bandeko baolanda so participer ya monde entier mobimba. Voilà. Alors, merci beaucoup, serviteur de Dieu, Bishop Satellite. Alors, docteur P. lisusu. Ndeko, pourquoi se présenter? On a évoqué déjà. Ah non, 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 non. Obengo le dingwa. Non, non, non. Tolenge dingwa ya. Ah te, oyo eza makambo dingwa to eza makambo bazali ezala na se, biso tozala. Dingwa na se. Ah, eza na se. Edi kozoka makambo biso koto na manteke. Eza te makambo ya bato bazala. Aza na se mpenza. Ye aza na se mabele, biso toza bato ya likolo. Ye moko Dingwa yoki ya. Toza bato ya awa te, nous sommes des pèlerins. C'est que biso tolekaka, nous sommes les passagers. Donc tofandaka likolo, tozwakaka makambo ya likolo. Ya edi mpe so ayakanga veno yo. Aokanga bini azi wana, makambo wana eza ya ye, ngai nayebi makambo wana te. Yango ye moko alobaki ya Kaisala ya Kaisala, ya Nzambe na Nzambe. Voilà. Wana fo tikana wana ya bango. Ye di nayebi na makambo wana, okanga baoyo ya yo, kanga bango oyo. Sikoyo eza makambo ya likolo. Alingi biso mpo bengeka ya edi. Ah. Voilà, se présenter liboso ya caméra, oza nani? Naza apôtre Landu. Wana nkombo bakotelanga Landu Nzuzi, mais na ministère babenganga apôtre Kesi Zenga Mfaya na Nzambe na ye abundaka ntongosi. Apôtre Keze Nzenga Mfaya Kesi na Nzambe na ye abundaka ntongo. Tongosa. Tongo, c'est son nom lecture. Message moko adressé rapidement na bandeko bazolanda osika sikoyo concernant pandémie tolobi Covid-19, coronavirus. En résumé, quelques minutes. Bon, esalinga bien komona yo oye lisusu komemela biso temps tomonana na écran, po na Ereka TV tolekaki, nalobaki soki mboka nyonso elembi, makambo to ezosimba te, na temps ya kala bandoluka banani, baprophète baye baleli mboka esi esimba. Babi Nzambe oyo bango basalela aza hier, aujourd'hui, éternellement. Donc na temps oyo naye kotala bamédecin oyo tozala na bango awa, oyo boyebi, donc bazalaka baspécialiste ya nsima ya kovimbisa bantolo, ya kotraiter bahémorroïdes, mais oyo moto nyonso akoti mokili esanga so mpasi. Babi même église elembi na eloko oyo, yango soki esalinga mpenza méchant makasi. Mais balobi bino koto osalela mimi tradipraticien okosala na kombo Nzambe. Bon, nayebi te, lokola boya wana nalakisi bino nzete yango ya bokoko bien nini nalakisi bino. Olakisi biso te, parce que toye na komama batraitement te, soki batraitement à partir de moi olakisa te wana se défendre kaka mpona bato baoloba. Te, na se défendre te. Non, se défendre mpo bato bazoloba yango bawana. Bango balobaka babongo. Baya bakomona kimona meso oyo mpenza Yesu asalaka mbala moko na tiktak. Natravaillaka na médecine céleste, ngai naza moto ya likolo, yango nayebisaki. Donc nayoka oyo eza likolo. Donc nakoloba na temps oyo monde entier ezotala biso, ce que je déclare ngai etant que église, etant que nation te, etant que église, etant que naza église, église eloko moko te kotikala kolemba na yango, mais biloko nde fo ebangaka église. Ete so ozocomprendre esika nalobi, naza nation te, naza église. Biloko nde fo ebanga église, mais non ke église ebanga eloko. Wana ozwi yango na verset nini? Ozwi yango na verset nini? Nazwa na verset nini? Nakoloba no même, nakokita même na Luc 10 19, alobaki: "Je vous ai donné l'autorité de marcher sur les tout." Aloba même esprit nyonso, toza likolo na yango, tomarche likolo na yango. Donc coronavirus oyo epa na eyeloba eloko te, eyebi na pouvoir te. Nabi wuta yo koti, omoni nga na casque. Topesani mbote na bo to bana. Ngai oyo pesinga boye na boye, nabi pesanga boye. Obi pourquoi napesi boye? Babi eloko avec kweya na monde na biso spiritualité, il faut kominimiser yango, mais soki ozozwa ye au cœur, yango eyela. Merci, tobonga. Te, non, nasisi te. Te, zela, zela. Cameraman na biso aposaka question moko nsima ya caméra, apose yo question motuna moko, apose mpe na bishop motuna moko. Bon, répondre so pendant 60 secondes, 60 secondes, d'accord? Merci. To bande pa nani caméra kasi namoni oyo bande pa na ye. Ok, allez, natieli ye micro, allez. Bon, nakoloba no te, nga te nakosilisa yango, mais oyo aza kati na nga, oyo atambolaka na nga, je suis prêt. Bolakisa nga bato yango, ye aka obima, bomona makambo osala. Naza nanga na tonga te mpona docteur oyo azotraite maladi, akokanisa ke tokomi kopoursuivre ye te. Ye aza na oyo asenga, naza na oyo ya likolo. Bato yango bakoya, nasengaki bango baya, napesa oyo azalaka kati na nga. Son nom c'est Jésus, son nom c'est Jésus, son nom c'est Jésus. Baya, napesa bango tonga, baobika na pete. Nasengaki, naza awa, bamemanga, mais cinquième mois maladi oyo ezala mosusu te, mpo mabolongolo oyo tofukamaki kosenga mawa Nzambe ekita, mpo mabebe ekota. Tosengaki mawa, Nzambe ayoki. Nzambe aza te kabetaka motu papapapapa, azosenga pardon, azobeta te. Aza papa, papa te ozobeta mwana misu, mwana mpe asenga mpe pardon, papa koso mpe pasi totiki bongo. Nzambe babi il est lent en colère et riche en bonté. Donc aza Nzambe mona ta oyo papa, excuse papa, kasi naloba na yo, epesa biso mpasi, surtout nga nazoka mpasi makasi oyo ezotungisanga makasi. Ke tozala kaka coffre, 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 coffre. Or que tokomi na temps nini, papa? Ekomi temps oyo soki bakoluwe meme stade ya monene, ata stade yana ya Martyr, baluwango mpona batia basala Nzambe, tofukama, tosenga Nzambe matondi, parce que topesa Nzambe merci. Na ndenge nini vitesse oyo ebeti na baevoke banini, soki ebetaki biso, me nga mpe namoni yo te, me nakufa. Nzambe asali ngolu na ye, abateli biso, abikisi biso mpe ayoki ngolu lokola tosengaki. Me na ntango oyo eboyi biso toyokana, tokota, totombola Nzambe, mpo deja totombola ye lolenge mpo olongola maladi, donc lolenge lokola elongo yango eke libela. Me biso tozokontinue, ezoya makasi ya bokosala boye. Donc yango nazoloba na bato oyo batuni Nzambe te, me bazotuna conscience na bango, bazokontinue kaka kolobaka ezoya, ezoya. Oyo akolobaka ezoya, ye moko ekolata ye. Merci. Voilà, motuna ya suka mpona tokabwana bino. Merci beaucoup. Nakoloba bongo ke soki bake na ngai nakobikisa, ngai nabikisaka te. Moi, je dis souvent Emmanuel Jésus. Si 300 Jésus, jamais akoki kobikisa 10. Jésus va guérir tous ces 300 là. Toza combien apesa pema? Monde entier eza combien apesa pema? Et 300, et tu dis que soki 10, non. Yango na oloba, soki baza, nous sommes prêts. Naza na médecine céleste, naza na bamédecin oyo tokitaka, toza na nyonso oyo esengeli kaka na mapata. C'est dans le ciel. Donc tokoya ekoka bino, tokoteste oyo aza nango, tokoyesa bino aza nango, totraite baka nyonso esili et opération sasi cicatrice, mpo bayeba ke non, c'est à Congo de gloire ya Nzambe ezali, mpo biso toza, mpo notre président fa ayeba ke non, natombolaki Jésus na mboka e Jésus amonisami na mboka na ngai. Tolingi totalisa monde entier ke solution eza na Congo. Yango naaloba mpe koadresse, soki vérité eza te na makambo oyo, baoyo nyonso baoluka bagravisango kobanda lelo, so oyo akoloba vérité te, je dis l'ange là oyo bazobenga corona, mais moi je sais que c'est l'ange méchant de Dieu, c'est un ange de Dieu. Cet ange oyo nyonso oloba lokuta na makambo oyo, ange akozwa ye. Tolingi vérité tambola Congo, parce que Congo, c'est Jésus. Jésus Christ est la vérité. Jésus dit que en vérité je vous l'ai dit. Lokola vérité yango lobaki, na lancé message au souci na nga nazalaki na mangwana e na kamwe na omona mpe bino boye. Nzambe nde moto atindi bino mpo na koyebisa bato. Nzambe alobi vérité telema na Congo. Oyo akopase koloba lokuta, butu journée ekosilele te. Je répète, butu journée ekosilela ye te. Loba satellite na mboka Congo azala te, loba le prophète Simon Kimbangu anyokama te 30 ans na prison, parce que eza temps oyo ya tribalitique. Vous connaissez la tribalitique? Tribalitique elakisi droit de naissance. Il faut bato badécouvrir droit de naissance ya Congo par rapport ya temps toza. Eza enseignement moko vaste. Yango nalobaki, il faut bato badécouvrir michopo na motema Simon Kimbangu, nde kimia ekokota na monde. Soki te, je vous dis, Congo bato tu bando ya kofukama awa, monde entier kozala na kimia te, mpo biloko ya bana bayiba yango. Merci beaucoup. Voilà, chers amis fidèles téléspectateurs de la chaîne Molière Télévision, nous arrivons pratiquement à la fin de notre entretien. Merci beaucoup. Apôtre. Merci beaucoup. Yango opesi na komona te. Molière. Papa kasi. Molière. Bino nyonso kaka kombo. Ok. Mon prénom, c'est Molière. Molière. Voilà, merci beaucoup. Voilà, ok. Alors, vous avez le premier numéro, mais vous avez le dernier numéro. Tokozonga na fin ya 5e mois, tokolukaka bino, tovanda na bino, bete boye na plateau, tosolola sikoyo na bino, totunana: où es-tu, la maladie coronavirus, maintenant? D'accord. Voilà, qui commence bien, qui finit bien. Merci beaucoup à tous mes amis qui vous êtes à l'étranger. Vous allez nous regarder sur YouTube, vous tapez Micro d'Or Presse en ligne. Ici à Kinshasa, sur Molière Télévision Plus, ma canal Plus 346. Vous allez regarder, hein, intégralité ya baémission oyo tosali na bandeko Bishop et apôtre, docteur Satellite et apôtre. Kes. Kes. Na Nzambe abundaka ntongo. Abundaka na Nzambe ntongo. Donc des fois abi ya edi akoka ta pouvoir ya edi oyoki ya. Merci beaucoup. Toloba ya edi, ya edi tomeme awa totala nyonso ya esimba bambali. Merci beaucoup à toi Kas, qui commence bien, qui finit bien. Tokutana mokolo ya lobi, soki Nkolo Yesu Kristo ye azongi na ye mokolo ya lelo te. Merci beaucoup.